moni na mboka na biso valeur ya batu bayeba ngoti valeur ya batu bayeba ngoti Koffi Olomide c'est un icône grand monument mais quelque part na déplora makasi makambo salaka soki chroniqueur ya mboka na ya lobelo mo abongo olo yo protéger yo exposer poza grand mopao poza soki bossa mboka ya mona ngana yebisa batu ngai bana tunye rapé pesa rapé kombo to ba so komono nani boko fa bi matika songote ngapi na kambo likamo bon peut-être ya ko sabata tala ba tennis o ka tala ba émission nyoso bato ba finga kai donc eza bien te matika songo déjà yebani patriote déjà yebani attaque chroniqueur a sali erreur et article eza ko mema bango na bongo te musicien ba ba lolendo na bango mo ba lo fundu na bango mo boye o biso tozo mi yebati jour de ko mi yeba jemima toza quatrième force na Congo te na monde parce que so biso to lobi to kitisa yo to ko kitisa to selo pe na mama na campagne ba bongo za ba bilo mo déplorable côté la pe ba pandisa ngo ba sali bino bongo bo sepeli na ngo bo mona ngo délire donc ba chroniqueur délire vient na biso pe mo pa muta délire beaucoup tani bino na bino bata baisse c'est pas normal. Je ne pense pas que ata Franck Stemayo to Karine Mokonzi ko faire osala eloko na sali matika son to sali pa tu RFI eza bango moko ne ba mi la kisa bongo pa mo pao ata ngai on na za so na ça na mo pao émission na ko lakisa crédibilité na ngai point na compliquer papi mbomati au moins tu na monde mo bo muta potio buzoba yo pe poto ay buzoba leti ngana lo ba ngaso ko faire potinga buzoba na émission ngape na poter buzoba so atina ba mettre ba betinga eza problème ti sur la mamba site ce total mamba site c'est 001 donc tous en number 1 mo konja bas il y a 001 c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague de télé, sur le Libiso Marambiad. Victoria Télévision, Victoria TV, et il y a mon papa Siga, il y a ma maman, donc total la Victoria TV, Nandenga Ilusa, Nandenga Makambo, pour tous les news à l'élo. Donc le pétrolier de Dallas, Otoyoka Yoka, Baloba Loba, JB Kumaluta, le pétrolier, à Elbiso, Victoria TV. Donc, à l'outa continue, Victoria Certa, Amen. Tous ensemble, quoi. Total, Victoria TV, où il y a les boss, les patrons, JB Kumaluta. Il y a Bino Sida Bilé la confirmé, Nana Roboya. Donc, ils sont tous abonnés massivement. Dans l'idéologie européenne, Botondana. Pour Bolanda, faire Yamboka, il y a par-ci par-là. Donc, number 1 na Bango, c'est JB Kumaluta, les pétrole de Dallas. Tous ensemble. Sida Bilé la Nenga Ilusa. Victoria Certa. Amen. Bonjour très chers téléspectateurs et bienvenue dans votre émission Micro Libre avec la vôtre Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise. La Giga, la femme du patron. Merci pour la confiance parce que vous avez aimé, vous avez partagé, surtout vous avez s'abonner massivement à la chaîne Nabiso et ça a vraiment plaisir. Alors je dis merci. Nabatutu parce que Nabiso na musala oyo ezalaka pasi mais bozala kawana. Là je commence d'abord par Banamon. Ba maman autorité, ba chinois, ba chinoise et merci beaucoup à Paul Leventure et ma fille là. Papa nous nous a demandé fois Pembe lobby ado senga maître Sengi depuis la Suisse ba cette station voilà. Merci beaucoup à Willy ma vite les coffres forts et merci à Dadi Mabi Mokolambe na Paris ba lobby ma midaille depuis l'Anvers, maman Belgique DR2, maman Belgique 4 Bozé Belé, maman Solange, bilote ngabno mingi. Merci na Gisole là c'est ma caméra. Merci de la salle Izina montage libanga ya suka ya yemoko mon boss JB Kumaluta le vrai pétrolier de Dallas. Lelo na émission na biso na yambeli bino moi la mboka Jerry Kobetox azali chroniqueur alobela kamakameza social, culturel, politique yango azala kana identité na ya drapeau ya moi la mboka toko soane makambu nyon surtout oyo ekosenga kena poser bozala branché parce que makameza ebele ya koloba awa Jerry Kobetox moi la mboka mbote gros bébé de la presse moi c'est kitoko naturel mbote na babonné nyon sur la chaîne oyo mbote na mauvais JB Kumaluta kombo na vraiment na bando yo kango kala vraiment et puis félicitations à Karine Mokonzi pour la acoustique. Dans la Kango. Natala monte point. Bato belé bon Jerry yo comme muta Karine ngabité mutu so ça il kamba bien faut ko kumisa ye. Moi c'est osé bongo. Et puis ba congolais comme batali ngote na batu nyonso batali ngo ba sepeli nango.
à immortaliser ba sœur na biso mikolo na ba vie ba kofi vraiment na komi ça a été vraiment donc Karine Mokonzi vraiment félicitations na moi pena musique yango obota manango oya solo soki déjà moi la mboka Gérald lobi bosse que eza makamwa ki obota manango ngana bane na no monongo ndire ba G mais na muto ba lobaka landa OK leki esiko na minute po bango ba lobaka landa grâce mbisi mais ngana zo mona zo emba bien ko leka grâce mbisi Landa de grâce moi na ok c'est bon boni confinement pas nezo ko leka ndenge ni oui confinement zo leka bien na par mesure ya ba barrière et puis na moi ba cache ne toujours respecter yango zo mona toujours zala na biso na bino parce que maladie ba to ba ko tango doute trop pour Congo ça fait cette mona to mona donc Congo ils a facilité puis surtout Kinshasa pour bandi meloko ils a passi mais maladie zali prévenir ba te belé ba kufi nango mais biso nzambe azo battre et puis na uti ko information ndeko na biso docteur Muyangi Muyangi wa utaki libanda wana donc té en collaboration avec docteur Muyembi lobby plus ou moins de 1000 et quelques personnes babiki donc désormais qui ça corona pendant na Congo et comme biki sabatu kasi liboso zaki moi biso toza bato to ba vérité liboso moi mafios bande ko tikele temps salate siko asali siko yo docteur Muyembi wala bité moi mobalo a musique donc lobby ba que nous vérifier pendant lobby donc plus de 1000 et quelques bazo qui ba guérison na bango donc kalami tazo betane da ninge tata mokonzi ko la lobby to makambo efongwa manango pour bana examen d'été faut pas ça là bana ba chiki pe ba 6e il faut ba kende donc makambo rolera nango bien. Voilà, merci beaucoup. Jerry Kobetox, Tokindo lobby confinement et l'équipe le malam batu tout bae ba qui maladie zalim malgré ba douter nango mais ba qui maladie zalim. D'abord tout une question aux par rapport à politique pour te dire que à tout le la culture mais au kota mingi la makameza politique. Kolata na yo symbole ya drapeau bo tout le ba qui balani pe na 30 juin au total 60 ans. Pour na yo 60 ans tozui. Est-ce que l'Europe déjà ou tout le monde déjà qui te seulement un peu l'ambo cannabis? En tout cas, merci beaucoup gros bébé de la presse na sentir que nous c'est ali parce que bala basé belé babanga kolobe la politique. Au moni drapeau na laterango na ba kinga na ya centre. Moi je suis Moulouba, na habité Moulouba Égypte à Zaraté à Cameroun à la raté so ba teki mboko lelo mais ba nakozwa mwanda mumena kokende wapi bakoko na so akosa biso bateke bakolo mabele OK nga Moulouba na mboka mote baloba chiluba donc nakozala kaka on a na porte drapeau pour relaxer symbole que j'aime mon pays, je suis congolais donc il faut na lobby la pe mboka oyo et par rapport à la question au lobby par rapport à nini bossa le souke 30 juin 0 tijengu et l'autre côté pendant 60 ans Congo est avancé et l'autre côté banzele belé salami ba so de mouton banzela banda ati qui sense comme ati kuna banjili kaka 0 et l'autre salami te wana za ba miette wana za ba biloko mike mama baninga ba évoluer makasi Kigali est comme la ville la plus propre d'Afrique Kigali kako Rwanda ya mukio weza lokwa Kinshasa te. Donc Congo tous l'échec. Merci beaucoup Natata Mokonzi Ekolo na discours na ye abi 60 ans tokotika les sociétés bateau ba ya ko na politique ba ya ko pindola mbongo ya peuple congolais. Vraiment na sepela na discours na maka 60 ans to jouer le côté ndeko na ngai mais na féliciter quand même Tata Mokonzi Ekolo malgré ser na biso aza mal intentionné na poto ser na biso mona ya papa na biso premier président ya Mboko Kasavubu. Asali ba vidéo ebele kuna zo ba ke président Tshisekedi akoki ko tia président Kasavubu éroté yem ta gagner ki élection te za fayulu mais tandis que ba ndeko na famille ba ndimi ba sepeli nango ba Congo kena ba Congo na ministre ba Congo central ba sepeli ba lobi en tout cas honorer biso ce côté lelo makamno so to po simba isalama c'est Kasavubu et puis soka kufa bonga kufa pona nini pona mboko yo ba te bele mo leti ser na biso na makamba lobi na TV5 na kamwe mabe. C'est comme si nous la bête et ton amabé. Donc on comprend. Mais chef de l'État, ne te dit que tout ça, Tata Mokonzi Moko Oyo Ayokaka. Merci beaucoup de honorer Bané Congo. Parce que Bané Congo, nous sommes séparés, sauf quand Congo, moi, on a poto, ou à Moukanel, nous sommes comme IDPS, Mazo Finga, IDPS. Donc merci beaucoup. 60 ans de Konanga, il y a le côté socialité et le côté malonga, tu vas tomber là, tu vas biloka mike bamiet. Mais tout ça, mais la peine pour Namboko 60 ans, Oyo Koya Lisusu. Et ça la 60 ans madame qui est misère le quoi oyo.
Voilà, merci beaucoup. Donc, tu ressembles à Nzamba Rosunga Congo, Nzamba Linga Congo, et Zamboka RDC. Le loboye, qui le 9, Baimboka, Congolais, Balibako Bimalanzela, Bakosa la marche, pour la côté la décision, qui n'a qu'à voter, de Corança, na place, il y a président à Seni, tout le monde peut président de la République à Linga Ngote. Idée, on a au moins malam. En tout cas, on a un serre, on a un compagnie serre, on a besoin de Janine Mabunda. Nga na benge ser na biso Janine Mabunda na comporter azoluka problème ni na mboko oyo donc ba mekaki makambu ya obemina ko bato ba telemeli yango mais kaka na kati ya distraction ba député ya opposition ya Lamuka ba ye 10 bango ba ye 300 mbala moko to sala vote to bimisa président Seni brisque ka boye bo brisque bato ka boye ba ki obimisa Joana Kimbangiste oyo mo bango mono ba Kimbangiste ba sali vidéo ba lobi ba reconnaître yete ba yebi yete tele vidéo ate na kamba ba bi ba yebi yete so poni Congo to komi na makambo poni mutu ba boye na famille moko ezo kwa mama so jemima baba aza mwana biso te me biso ba te azaka mwana bino so bokomi ko imposer biso malonda malonda na babaki bato tout basaki na Seni wana ba su capable ozonga te. D'abord, nous continuons, il faut samba par rapport à mbongo basoma ba machine, mbongo mboka ba escroka, ale bo ngozong c'est la chose malonda wana oyo kimbangis oyo azo lumba solo ya FCC. Concert malonda wana. De yango moni bandeko na biso ya Lamuka, na bandeko na biso ya IDPS balobi les 9 ekoinda mabe parce que ngape na kozala na drapeau na ngai ba confession religieuse na ebité so bo sakana ondengeni bo bimisi mutu wana ondeni. De côté les mélanges de marche au banda na 17e rue ti palais du peuple. D'abord le président Fatia Lobaki déjà ce qui a un discours naïe a bien ce qui mutu bato balingi te bozo forcer pour na nini bozo linga ko forcer pour na nini mutu ala malonda na bolinga bo forcer pour ani donc FCC asana likanisi mabe pour na mboko yo FCC omona nini selon yo bango ba benga biso peuple tala bato wana bango bazana soucia peuple te prévenez so mutalongwe pa na bango alobaka ke na longwe ana ke na ka peuple prévenez pa na biso baati le ko botanga longwaki abina ke na ka peuple so kuneza ka nini ka ba yankemo ba sala po balia mbonga mboka c'est pas normal ronsa wana akolekate et puis décision suka et là on a seka bango fati mutu fandi mai on va voter kasi ne ba voter c'est le président de la République ndem tokotala est-ce que peuple ayu andimiye po ya liboso ya nanga to boyaki tata mo konze ekolo ya tango wana bi na koche lokola bango lelo bango molo bao tiseke da komi dictateur OK ba oyeba teke dictature liboso nanga wana ti azala na bato bandima ete so ronsa bato bandi ko boyene na ibandeli o donc akolekate c'est que koloba boye c'est que bata FCC cash bazana mako banga ya 2023 ndenge nini ko salema yango bazo na ba précaution lelo FCC bazolinga ba bongisa makamuna na bango mo pona 2023 bazonga ne ba komi ko sa peuple congolais les zo comme sanga mwana mokonzi moyena ni ancien na biso président tata mokonzi raïs soki babenga soki raïs soki yemei lelo ko mola so ba photo na petit peuple na bana mike kala kala no so je mo mona petit peuple peme na Kabila pona nini poni ko sa batu boy o lingo bima mutema malamu pona nini bokomi ko sa ba bozui nani deuxième institution mboka président Sénat na l'Assemblée nationale boke ko inaugurer hôpital moko boye bozui bokangi bango po inaugurer hôpital wana mais maman emezo kufa bozo saka ya bino ba privé eza na sens te botika ko distraire peuple bosala ki mabe botika ko distraire peuple et puis lelo yo ngana mona ba photo ya Shadari asimi mapa mati ministre des finances ezanani premier ministre Zanani muto FCC bango bazo kanzala ministre IDPS muto choué IDPS de FCC zo choué pour bango gouvernement mbeza bango eza na sens te donc bazo choué to kamwisanga ba loko ba Shadari akangi photo asimbi lipa awe beza alakisa mokili lipe mati on est comme si côté ngambo IDPS ba échoué ba travailler malamu zande bango nde bazo échoué et puis mama bato bazala bango kimi moni mbato na comprendre na Congo soko tala ka novelas tala novelas soko kano politique te tika politique eza kwa grosse caisse qui casse na Afrique du ba na tiki na politique pour mutu passer biso ne msiko to sala mapo na politique ba Shadari wana ba bato moko bato ngana mona kelo kwa maniki na FCC Shadari alo kwa maniki mutu a délire un politicien oui asala ka ba délire ta makamba lobaka batata mikolo bongo yo ba interpellé ba yeme ya lobaki oki siko likola yeme obi basali mutu alobaki yeme basali ya minene osomona tata mukolo ba bengani yo
ba bengani pe fatia tali bona te na conférence à vidéo eh Jonathan boy sabima abima allons. Et puis dans 48 heures à démissionner. Ok, ministre de la Justice a démissionné. Qui dirige ce ça ok, tu comme un état de droit. Bien on a ça vient dans boké tu lobi na mona sali vidéo zo lobo tête tu sais que di mutazo sala ke ba mabanani ba bon be minako ba banda ko finga ba bando sala makabonga binete boké tu ozana problème ya ba mbalo lia na poto et bebi sa o mutu. Il y a comme ça la liste à Madame na Congo. Tu sais que dans moi na ya docteur en droit a ebi politique azoke nango. Bino batoyo bato parti politique musumo ça qui ba allié na Kabila. Aboma ba parti ne so prévané par le Koufa MLC Koufa. Il dit toi tu es sûr que IDP c'est le lot tu sais que nani Kabila robomango. Ah kokate ils ont compliqué makasi prévané depuis le 27 il fallait pas coûter na Tshisekedi. Obike Tshisekedi aboyaki. Babenga na chombo soit était soit autre périmètre cellulaire et to comme une insécurité comment tu es barango ndenge nini mwana na politicien tout na skona na kutanisi bango monisco mtato kutanisa bango et comme ce médiation ya monisco uto salama o ba uka ba kutana na seli fatia comme na kanda fatia kinwa mwana ngiringi ka yuma la kati alaxi père wana tunda wana ki yo benga yeme ngana kinwa et puis na kenda Belgique et puis na bunda lit moni suka na abomi cop na même na bana ne ba sepela neti papa longwe musali kola biloba loba no yeme ya lobaki donc politique ya nde shikaka j'aime mutu ngana bolinga ko élever kaka mutu kuta koma na azana na confinement na libéré na kinga kati na kamo rande batata ngo ezaka nini mulimu mabe to ba makaso bakenda kolela yelo bata pa molière donc ça passe la merci mingi ba imboko bodota la biso Jericho Betox moi la mboka ameke pe ko fungola makamsus oyo peut-être boyeba kité po boyeba na ko comprendre na ko ba annonce que à part politique à lobela rapé culturel parce que culture parce que azali chroniqueur culturel voilà tout côté na domaine oya culture au mona ki ndenge na fête à 30 juin mon père Mokondi Koffi Olomide ayamba ki ba chroniqueur mais le romoro ba déplorer bazu exemple ya ex-président moro ya mboka mo longtemps até o aloba la sentinelle le petkala la sentinelle te bi que non sentinelle za mo la mobali mais erreur o pas tu réussi à tourner à une grande concert est-ce que c'était important na Koffi Olomide à corriger en pleine émission et puis à matika sur continuer la question aux agiter quand ninga za la kopota batu ba koko on dit azu penda ba chroniqueur on dit moi valeur na bango te oh tout na bon point ba kasa balabala ba bilo mo ba osala bilo mo boy ba déplorer nango ko lo bani par rapport nango oui namonaki ba émission wana namonaki ba publication wana moni na mboka na biso valeur ya batu ba yeba ngoti valeur ya batu ba yeba ngoti Koffi Olomide c'est un icône grand monument mais quelque part na déplorer makasi makambo salaka quelque part c'est comme si on dirait bah tu peux pas séparer na makambo salaka ngana comprendre ngoti koloba l'article dépend à celui qui l'emploie et ça problème te ba Brazzaville ça na règle il y a article fort il y a nini fort même ba faute d'orthographe ba ça na celui chroniqueur ya mboka na ya lobelo moi bongo ole yo protéger yo exposer posa grand ou pas posa ce qui bosse mboka ya mona ngana yebisa batu ngai banda na banda chronique na mba we ranson te Fabrigas te fali poupa te maintenant moi 5 personnes ngana mona poto batala kanga o ba pesa nga respect lelo yo et comme po otalama il faut que no yamba grand musicien on se connaît loko a vena biso mo pao na respecta ke makasi ngana temela batu musu batelemela balobela mabe mo pao mais ko tala makambo lobi na c'est pas bien so tali matika songo lelo peut-être ba biso ba jeringa na quand même na liberté ya kolobango tanga na ye na kuta matika songo na mubulo oyo mais ko faire tourner rapper pesa rapper combo to ba so comme nani boko fait bi matika songo te ngapi na kamoli kamongo bon peut-être ya ko sabata tala ba tennis o ka tala ba émission nyoso bato ba finga kae donc eza bien te matika songo déjà yebani pâturerie déjà yebani attaque chroniqueur a sali erreur et article eza ko mema bango na bongo te et puis babiso ba chroniqueur ne tozomi yebate ya moni ngana kinana ngana politique mama po babilo ko wana moni ba musicien ba ba lolendo na bango mo ba lo fundu na bango mo boye o biso tozomi yebate jour de komi yeba jemima toza 4e force na Congo te na monde parce que so biso to lobito kitisa yo to kitisa to selo pe na mama na campagne mais babilo ka bonza babilo mo déplorable côté la pe ba pandisa ngo ba sali bino bongo bo sepeli na ngo bo mona ngo délire donc ba chroniqueur délire
vient à biso pe mon pas muta délire beaucoup tani bino na bino bata baisse c'est pas normal et ça normal en tout cas biloko bongo ngai na rosenga pena na ba chroniqueur ba na conscience pour moi je ne pense pas que ko fait ça la papi mbomelo ko wana azo sala bon point ebike boza ba matika songa uta na télé claire uta na global tv ba pas tu refi ba uta ba télé claire qui bon monte pas faire ça là ceux qui bon monte ezali ba ko respecter moi je ne pense pas que ata France de mayo to Karine Mokonzi ko faire ça lelo ko na sali matika songa to sali pas tu refi et ça bango moko ne ba mi la ki sa bongo pa mo pao ata ngai on na za sinon ça n'est mon pas émission na ko la sa crédibilité na ngai il est grand mais moi aussi je suis chroniqueur non ça musala nanga na kota ba buzo banete na compliqué ba tout compliqué pe ba na ti o musu na plateau ba kita pe ba tout akuta na batu oyo baza mabele pété point na compliqué papi mbomati o moni to na monde mo bo muta potio buzo ba yo pe poto e buzo ba leti ngana lo ba ngaso ko fa potinga buzo ba na émission nga pe na poté buzo ba so tina ba mettre ba betinga et ça problème ti parce que tant yo lingo potanga buzo ba na pe na moi nanga ata déjà na 20 ça il a Android na pe na moi si nanga na pe na babo kilo so le quoi yo zaka kofi oza vie oza mukolo faut potanga ka buzo c'est pas bien moi ba mama pe bo kala mingi te faire auto lo ba kala mingi ta zo kufa ne kala mingi te faut ba tumbaye bon peut-être lem se komi basuka baliwana yango azo aosa ba mama bongo ya solo pena. Voilà, merci beaucoup Jacob. Donc très bien dit. Et là on se de déplorer Batou, na éviter na monde ya ba musicien. Préférence non, préférable musicien ni. Ngana c'est pour la musicien ni so beta musique bien. Et puis oiseau sur le plan artistique, sur le plan artistique, je suis fanatique il a fallu poupa. Comme moi je suis artiste, Natal Rafali, ngapelé na théâtre, il faut na sala ba recherche au fali à sala. Tala fali à quartier la tala fali à Lilo. Il y a une différence. Donc ils ont qui a sali ba recherche ma casse. Ba faire rigola. Tala faire rigola ya maison mère na Lilo. Vous comprenez? Tala Robin au Mundibu ya maison mère na Lilo. Vous comprenez? Artiste c'est faux bongo. Mais sauf que ngana linga ba artiste c'est oyo. Leti ozo zo chroniqueur le quoi tabano mo mukala no mo na linga ngote na kokarati na kokaka supporter ngote. Et puis ngana za le seul chroniqueur na bisaka ba ndeko na biso ba pandisa ngo botika ko finga ba musicien baza ba patrimoine na biso. Lelo so lingala be elo ba mana ba Tanzanie elo ba mana Cameroun eza ba faire rigolo ba fali pour ba bina filer ba Karine Mokonzi bene ba beti ba acoustique boy de ba ngone ba parlement oyo ba lo français. Ça n'a rien à voir avec côté Kalinga na biso. De ba musicien na biso o ba betera musique bien na pris ça bango. Sauf que na boya ne ba musicien ba kota na ba délire. Pour nanda ça bango ndia eza pembenia. Faut beaucoup ndia bo beta musique. Botika distraction. Il monte pas père va beta acoustique. Monte a zongi na actualité. Fabrigaz a beti mélange moumpe. C'est la toute première fois qu'on se le dise parce que biso dans la promotion na bango Fabrigaz a beta 1 million de vies dans 24 heures. Et mon ami pena que oui, ça va parce que muta wera yoki, muta fali pupa yoki, muta BCBJ yoki, muta zaikwa yoki, biso tout on se retrouver wana. C'est ça. Asombi ba vite. Na somba ba vie. Babi le lobo comme opération somba ba vie na YouTube. Batenga ba vie en wapi. Au moni bato ba lo ba bongo za langage ba yuma. Ne pe ba moni bo gros bébé lo ba moni Lem so na church no pobino pe ba boza na ngome otambola no ba moni gros bébé ana seka koma lesbienne gros bébé ana seka koma na kisi Congo to longola nzambe place à Kinzambe to tia batu mususu ba vie ngo o somba ponani un artiste somba ba vie ponani tango somba ba vie si ko public o leto obeta concert ba roya so ba yete moi que ba vie na bi ma ba vie lukuta fallait beti a beti concert awa ba combattant ba zo telemela ngo ba zo ba ngo ba combattant ba bi mo balo zando te bi te public na utaki wapi public a bonne musique batika koloba na kama kama bato baloba ki Fabrigaz a somba vie nani même pe fali pas somba ba vie eza mamba lukuta faire pas somba ba vie eza mamba lukuta YouTube oyo ndenge zawa etala maka parce que so zui mutu ko faire rigolo fali pas za artiste minene baba na mike ba Nigeria mike wana ba beta ba nombre de vieux belé les petits on a les petits diamants ba bimisi 10 artistes musiciens oyo africains oyo ba bimisi classement donc on comprend que Diamant a bimi premier. Si le Diamant a son baba vie, fallait bimi soit 3e, 4e, il n'a pas 6e. Si le Diamant a son baba vie, et ça les gars ma vitesse à G, c'est des autres comme le sous-té. Nous avons que les tingana minutes lobby na bouton na télé, na la sous TV normal, TV clarté, internet, na télé méga na 1 giga, na télé théâtre, na télé émission politique, c'est fini. Mais batou oh ba ba ke ba nani Fabrigaz a son baba vie,
eza ko banga to bisaki bango bango ba ki fabuka da senga fali pardon et kiti ça y mais lelo ce qu'on bête MO de vie ezo kiti seka to matisier. Tout une question par rapport à tendance, le lot est comme ceux qui par exemple te zangana oboye, ngai na lobelarana par exemple Robin Mundibu, yo lobelarano par exemple to tenet nani déplique pomba, mais to ko vanda beauté pour déplique pomba na Robin ba na rando et ko ça les que Charlie Prince a commencé à monsieur Mikolo tout azoko le bara ko kulaksama analyse ne sur Fali quoi na mabe tout bat bagé comme si a comme fiti a Fali nana boduka kuna pe na ba mission adopta attaquer Charlie Prince mais chose grave et dans la chroniqueuse moko akier ko surprendre nana boduka na Charlie Prince ba vandi et lokosko o bazolo ba kutu ba ko s'embrasser tala niveau nana boduka ba s'embrasser na Charlie Prince. Est-ce que vidéo n'a ça? Est-ce que vidéo n'a ça besoin montage? Et batika bon nana boduka za la mobile. Azara la mobile ne vraiment pas ni bossa maramaboy. Et puis Charlie Prince azande ko na biso. Moni batebele ba finga biso gros bébé yo sala be mission na télé claire. Na mono pe no vanda bozo yamba tata mobichi. Zo comprendre indusa. Donc biso letinga na 2003 na internet ba mbona te moi so ba deli la ba internet ba comprendre siko letinga na 2003 déjà na koma cahier de charge na nga na Tropicana TV na 2003 Charlie Prince a na 2004 na numéro 4 télévision na mona nenga yo 5 espace nga elo na mona mabe pa ndeko na biso ya nini lobi na moni ba poster photo mona na epti na page suki nini ye na fait rigola na comprendre que aza mutu ya tendance. Parce que na vidéo mon attaque azo boya Fali mazo ndima innocent. Nabi oyo c'est là les folie de grandeur. Oyo le va venir sur question. Et puis Charlie Prince soyez mtalo barake Karine Moko za mwana na ye mta fasona. Obika lo bango. Matika songo mwana na ye mta fasona mais talasco bato mi balazo tanga kombwa na yelelo différence. Donc a surtout quel délire na souka. Oh on a 17h moins 3. Oh bah gros bébé derrière si bah ça ba makamba ça va fanisa derrière ba combo et puis on fond la chaîne et puis et là on a okama est-ce que chroniqueur zoko soina na ba fan Charlie Prince a soigné dans les Wario de Fali Poupa parce que y a ma vérité ba waro ba moni comme ça fita Fali faut pas silika y a on ba Charlie Prince a lobby Fali Poupa so sa musique na ba vie musique ba loi mon maquille des musique ba vite donc Charlie Prince a ça la boule son exception na sera dactylo Android est long. Donc tout ça il a sur Android il était gros bébé yo pena nous Android il était obi stress au ça nan. Si Charlie pose ngazon que ça biso bongo. Donc yem taza na souci wana. Si pour na nini pour na rumba faire rigole. Ata faire hôtel lo ba Charlie tika mona maya zala. YouTube soko zoko ka ngote. Au moins les faire le belane ma YouTube te. Fanya ko ka ngote. Te yemo yebi. Ngana na mona faire le belane ma vite. Mukola ko beta ba nombre de vie ndenge ko bina beta 11 millions na générique. Akolo belango. Oui, c'est mon voisin quand on a fait Cora et ça tricage. Mais mon collègue a un sous tricage. A compris que c'est la normal. Et ça va solo. Donc Charlie Prince bâti ka bilo ko ana. Et ça bangote mtu bako sa bilo ko surtout ya uti na télé azar na télé claire. Ato sali chaîne ya le bio aye ko recadrer biso na yo. Héros. La yeza nana boduka babi ba chroniqueur internet basé ba lo côté ba sala la télévision ya clair. Mais nana boduka za na chaîne ya YouTube. Alors biso ba lo te. Na baluba to barabuku wanchi mabu pena ngana mapoko donc lika kwa zo finga muninga netala misu kota ndoka to ndenge moko yo zo longa na poti na liso muninga okay yo moko to mama na poti za na liso na eza na sasta ta ba finga bateba internet a tout bango nyoso bata télévision claire bakoma na ba chaîne YouTube te isa bango bakola na Daniel wana za complexe mutesala bango bongo to botola bango ba basi to botola bango ba fan to botola bango ba mibali qu'on se le dise les gros bongo ndumba to yaka be pona luka mibali biso ba pona biso lo kwa Thomson na TV et gros bébé za ki to ko ba calme na poni akona siko na tiel lelo boye ba chéri boya abali vous comprenez donc ba télévision ba ngo siko na ba maya mama tete et siko kala ba maya mama tete est-ce que banda ko monde entier ba télévision mususu ko to une série lo ba ka poto comme na TNT tenga mi centaine sala boye TNT ko fo un so petit fait baby donc batika ko babiloko wala weza complexe ndeko nanga ba Charlie Prince ba nana boduka batika biloko wala oyika Charlie Prince obike maramo ebima na ebembe ya ser na biso nani ser na biso to kutana na bino na kimpaka awawa mama lopa Evelyn obi Charlie Prince a osala ba ke ba internet ba yate ba ozape image te
Zwa niveau. Ok, président Fachi. À reconnaître médias en ligne. Et bon, si vous attaquez tout Charlie Prince, Boeing, président Fachi, alors que médias en ligne n'est ma cam. So yo un monsieur comme Charlie Prince. Au Boeing internet. Vous avez une région de man qui n'est pas Ken. Pour la Charlie Prince. Kasi bato charge ne bango na ba Karine mon compte tout bazana kati bato ba charge. Ba Charlie Prince banana boduka ba internet na sima. Tolo bakangote. Ngai na ba internet pas tu refais na sima na internet. Ken pe na sima na internet ngaza na internet. Ba le que na succès. Et ça problème te. Ngata manga na 5 ndako. Mais na ken na rappel western na zupe moi là, moi qui tu paye bien. Na foutre la paix moi bikoko na ngai ya moi muke ya $100. Et ko kipe na la lipe. Nalala pas bilala la tête, elle va chroniquer musu balala la pas bato. Ba mino nini nzeta ko sokola mino na banda ko nyonso kenda olala. Ba bilamba partout kenda otika. Mais moi je suis chez moi. Na saka pa na ngana bine ba futa kanda na bipe ba boko la famille. Ba tika ba biloko les ba complexe ezanga tina wana. Ba on exemple vient na biso Martin Fayulu te vraiment. Ah et biloko beti na sepe nangote. Poani pour Martin Fayulu a lobby ke a limbisi Fati. Yango suyo. Yo linga pardon to linga réconciliation te sur souka na délire vient na zamuta délire makasi tala il y a des politiciens tala jomo aza pays ni labi au Congo là-bas bozana ba politiciens te bozana ba animateur politique donc so ba notanga no ba animateur politique basé belé oh ba so lo ba émission lit ba dora ba Daniel Saf ba manike na biso na politique ba ngwana na ba Kenny Piana oh yo mona kende lo bakate ba ve na biso ba Daniel Mike Mukebai ba pesa ke ba to délire na politique bangwana ba boketu ba to délire ya on pose Martin Fayulu au côté ici o lemisi Fati nani non ngi bato ba yibi mbongo mboka atie bango na prison makala asa makamezo ezo monana en tout cas ndeko langa limbisanga tobo ba moto mabeza te albi ya limbisi siko alimbisi na mabeni ni mwana ma ya salaki gros bébé to tanga no classe moko yo ziba po kolekanga est-ce que ngana ko landa yo oyibi ba po nanga to na ko landa promoteur to na ko landa professeur nanga zaka na Kinshasa na Kabila bazaka na Kinshasa faut la tinga mana Félix c'est un problème ni mwana batupe ya vie na ye ata yo moko pina alimbisi na nini ngako na komanga lobi na Facebook faire rigolo atangi komba robino lobi na émission et bien attends comment va pétiner news Martin Fayulu limbisi tisegedi na problème nini ba wela ki mwasi mamba wera ba bisele ko pe baby yekutu nde fo Facha limbisi po na fidade fiso ki fidade ba ebisa bango telema to bondela mokonza mboka boya ko telema aboya ko yokula pasteur na bango yekutu nde fo ba Facha limbisa ye et puis héros président république vraiment quand même na confinement allez $1200 ya Trump akute nango za maka mboka siko sala baby sami be kwa mboka bato président Elia kanga na confirmation to ebi jet privé Rosoyer tout tika l'autre ya moni Trump alobi Fachi abi mon homologue tala président américain benga président Congo mon homologue alobi continuer ta wana kanga bango mufunge mukwata mukamata ba okanga mebele na ebisa bino ke Fachi aza mwana docteur en droit Martin Fayulu a comprendre que moni mokate c'est l'homme faux il est passé beta 38 ans so vio na zokoka bo wana tala opposa au bois qui vérité désir ne quoi na maya matete au bois qui on comme je pardonne na limbisi. Voilà, merci beaucoup. Comme tu as succès la question, moi quoi il domaine na théâtre parce que ça la rappelle théâtre, il y a un de succès nango. Tout le monde est fendi, oyo basala qui te oh le bec empoisonné te à ça l'émission pour la koloba que comparer Ada na ya modé abi Ada artiste Ada ana parcours koleka ya modé a hôtel matin na Ada ni na ko jouer ni na parcours ni mama belele lo esali ke bana tout oyo ya modé abimisa na théâtre lelo na mitu baza très fâché ba comprendre te idée wana yela ki fendi ndeni ale kanté mama bon okoloba ni point de vue na wana ezaka délire à sali pour mikolo makamba théâtre comme mutuna mutala muki ya to créer délire na so a créer ka délire to balobi pela makamba solo zena beta na li solo ya Sami Mokili azana reine na France to bimana ya Sami Mokili na station mama mo akuta ina biso alobi bonjour Sami Mokili nga na zakana azakana ville mo na Nigeria alobi to sali vote na ville wana to za ba femme d'affaires to sali vote entre Modero na Chukuma to bengisa nani as l'invité principal na biso bi Modero a gagné Chukuma
Modero aza parmi ya Fiotingo Mazali ya Loulé Bazali comment ba filmer que je respecte. Modero azali parmi les scénaristes oh ya battre record ba scénariste nyonso. Ya au moins na émission na le patron ya scénario parce que ba patron mbongo bazali mais Modero azali patron ya scénario ata mutu moko comme filmer na mboko alingi filmer ne ça la bien preuve ane Kofi Central ya fiston ça ici écrit par Modero totokani tala linza ko mona ba filmer belé Makamu fendi azoloba même ada ye moko sepela na ete alors ba tala problème ozolukela ngai ya modaza pembeni ba mayonnaise ya modaza pembeni ba Jerry Cobetox ya modaza pembeni ya ba chuke lomboto ya modaza pembeni ba pamphile mambweni dudu supu ba blandi mafuta tala guerre azoluka même ada ko sepela na yete ba petit ba osakana maintenant ba jouer te ya modé a commis plusieurs de films oh le tika ina kombo na mboka oyo bango bazo suka na internet batika biloko wana bango tuka biloko ba komune ba internet na yo pesa ba internet ba ya modé pe internet ngana uti na CD ngana na 2002 premier film écrit par Chris Production cassette kutu CDT 2002 premier film na Chris Production azala Congo ngai na joie na fiston sai tableau moko na 2002 vous comprenez donc bazaba na oyo ba ye na internet bazaba lekiko fendi uti na groupe na uti na groupe ya Muscador nga première fois na mona fendi na mona pas Muscador ndeko mais moi na télé qui c'est là ayebi esika zali loba ba belem so ba biloko bango ba comment osala na comment obungisa bango fendi ayebi Muscador ayebi président Chakape acteur na ngai mwana na ngai na ba filmer film nini ngo bango ba jouer l'équipe Moscovitch film nini bango ba jouer l'équipe ebakata ba couleur film nini bango ba jouer l'équipe Yamado oh ngana koma film nini l'équipe bolingo ba pombe si la raté yangai film nini l'équipe ba petite selfie yangai non c'est que oh ngamo na koma ba film belé koleka bana na ba oloba wana o kamboli ya nani ya gesho gesho ingenge siko mwana ya modé so tamutu wa gesho bimisa na gesho boka esko na bato na ba oloba wana tango yo boka gérer ponga pena scénario na lata ya modé pona ni ko samanga maboyeko ba petit bobondi la biso vebo ya mabiso na be mission bo fula biso le ko monter la papa na koko na bino biso to ba papa na bino si bo monter ma koko na bino eza folie de grandeur qu'Esther aloba folie de grandeur voilà et donc point de vue par rapport nango le lieu internet comme na nkara bongo donc comme bongo te respect zalaka ya modaza vraiment icône so tel bat le ba queen mother via abaka ya nango ifazala batika osa ba biloko wana so ba ozu moi contrat na moi chaîne mo boya ba patron on paye ba internet ngo lelo ba bimisa te ba 12000 lokola ba etiki mbukusu ba ndo bimisa te ba lokola ba arme lo ba ndo bimisa te ba lokola ba manzolo jolozolo ba ndo bimisa te moi ba titikal ba ndo bimisa te le ba comment pesa ba 6000 ba $600 ndebo bo ba ke ngana simbi scénario ya wapi et puis na ba artiste nini o ba pakola poudre na chaque tableau ba poudre magique na ba église abangiringir. Comment église ngingi pour le bango trezala église nani théâtre baby pasteur de la face à loba qui en PD qui PD koti qui les ibé na koti théâtre baby le bel ngata vient nga modé maboki ka to sexa ba to ke similon kiss mabé abonga zara pa maboki kaka oui ba non yeba jemima so bino ko sexa ba tout ve gauche est-ce que ça va ba répéter mais ba ça va succès na mboko ko lika ba tout nyos ka c'est bon ko maboki ko similon kiss ani batika biloko na maboki batika ngiringi za église ni ya catholique église on a baba so komi wana o sango fo nani pasteur fo ko tani na chambre o prier na salon te na chambre théâtre bébé ande ko nanga théâtre bébé théâtre auto monaka ba vela so ba gote business asimbi pena équipe boye ya armelu théâtre to mona ba ndeko na so ba sala théâtre bébé théâtre komi na ba kisi moko boye théâtre komi na ba biloko moko boye donc mutu pas sombi atanda kuya o asomi atelo ka malonga azati succès kaka puis succès on kana basa bata ba poto moi ça bato azana mwana na 3 mois ou envoûté ayekini na mwana bébé ale yona ye na mbetu mwana bébé na berceau ndebo mona vie yango wana poni ko yela bato et puis na ebité génération boyeli biso ba poison tala bali kama poison et comment problème tala ba ke poison eza base ote lelo bato ba pesinga raison chege niko yom to kota kama kambetali yote omoni ke poison ngazali na ngobezi poison ni lingaka masanga shaba na mutu antaba ya ay ka ba goûter ya et them so good na mola te poison lingaka masanga lokwa poison babana anati batika biloko ba baby city tete makasi tete comme on dirait ta tete comme
Moto maboke. Donc rouler carrosse yo dans ma cordon la moto. Carrosse à nini. Mais oui, bazoro pe na théâtre, bazoro pe na théâtre té. Ah. Pas matika pardon. Na linga bango mingi na boya na nga oloba. Bazoro ndenge nini na ndenga sima ou bien ndenge. Té. Na ndenga sima. Ya kala na ya alima kwa kala. Kasi na pe ces raisons pas moi. Bazoro na ndenga sima na ndenge. Ndenge passa batu PD. Té qui PD pene koti makasi. Na monde théâtre qui PD koti makasi. Nga basi babelinga ba singa Géry tala ku tentela wata mwana kanga na sombela ki yo so na yeka na kwangi ozwi na na ise libule fonga mokufa naza mobali ero mwana nga 20 na ko mapeda ero ya nzoto makasi na kubabu esimba ja na kotika la kande na zabu na ole mbongo na na kimia mbongo calme na za ba penser belete na mutu batika biloko wana ba respecter mikolo ti lobi lobi ba oloba pe baleki ya fioti baleki ba José de Londres baleki ba Intel yo so kanisi so ba yemi na télé 50 lobi ba français ndelingo ba ki ko artiste amné ba libango ezokwela ba yebi batika biloko wana Fendi c'est mon frère aibi o lo ba o biso to ba père na bango ya modaza koko na bango faut ba respecter balinga te biso tout ça bango marche et puis to ça bango marche taka héros ya fatia linga te ba suspendre bango ba jouer à sauter biso to ça bango pe na marche biso tout na ba petit ya modé na ba vieille ya modé biso ba se pena to ça li marche pena que nous voulons que bano ba ça sous théâtre te bon tout na longwende Nicolas Yemeit. Voilà, merci beaucoup à Géry Corrector. C'était un plaisir de t'avoir sur mon plateau. Comme na souka. Un dernier mot. Le loba na mboka tu bakota la yo, libana mboka. Yo la tic drapeau. Grâce à l'angoupa la tic drapeau. Nous sommes congolais. Un dernier mot par rapport à ça. Et puis grâce à mbizio comme ça, on a pena. On a mona on est banda karina koma na poto on est grâce mbisi mutune beba. Yo so que nous la drapeau ya mboka batu. Na ba kaleso mike bongo est-ce que ça a un sens on se moquer na biso est-ce que na ta drapeau à Congo Brazzaville na biloko mabe bongo to moi na biso moi c'est rola ta bongo grâce mbiza za congolaise na biso té elle est brazzavilloise comme Niki Maserati homme soit le bela politique à Congo kazane brazzavilloise mobala boye ya muluba po bota raté et comme wa mo finga ma baluba bataliba donc grâce mbizi nazo kebisa yo s'il te plaît ko finga sana mwana non nazo ba former neti respect na bana drapeau na yo lataki wana eza drapeau ya mboka na ngai ozata na makila mukiete ya mboka o ko lata na drapeau wana même mobala botio mwana na je ne pense pas que ça congolais na biso bino bobi makana ba haïtien bato haïti zoasko héros moi c'est héros bi mana haïtien obi haïtien haïtien za rwani bona ndenga mabete kaluka mone kaluka iza nde haïtien za bon baza pays pauvre tous les haïtiens comme la bombe français parce que mboka la bombe tika ba kimanzala so grâce mbizi grâce mbinzo tika biloko osala wana tika biloko sa biso mto boma yo te ba boma tresi melenga pro na glori de soko ba kenda poto ba bomela site ba bomela vina oko yo po comprendre ngote ba boma ba rasila bo ça la sous alors le boma be pamba lo bezem mkola lo mingo. Voilà, merci beaucoup. Remerciement à tout le biso puis pese numéro na yo. Remerciement na zo pesa na ve na ngai maître camionnette mbola descendant Simo Kimbangu. Asala nini? Vieux bata so la rade bien. Tout bengi ka la sim émission. Maître camionnette descendant Simo Kimbangu. Tu pas un espoir gros bébé non qui t'appelle na kin. Non yo le bébé. Via kit. Avant confirmer via ça là na kin. Asala ngai. Voilà VTV so la bien. Maître camionnette mbola descendant Simo Kimbangu ba mbote belé. Na pesi mbote na Eliane la suprême Quasimoto mwana ya papa Quasimoto faut qu'on respecte mwana mokonzi za mokonzi leki nanga azaka très doux so télémission le quoi fula moto akonité na bomwana Eliane Quasimoto et puis Rachel Mungenga la noblesse na pesi Brinette Malula là où repose le cœur du chef ba mbote belé depuis États-Unis leki batuya Andy Malula, mon vieux Gauthier business, et puis na pesi Stella Swamana Esa Gaillard, bambote belé, et puis na pesi bambote, na ba Congolais surtout balinganga, muto alinga finga ngai, plus 243, 90, 36, 30, 165. Oh ya c'est pas une émission na lobby, à supporter ngai. Mukona osenga pardon, c'est que na meli diamba agene sododo na lotoko. Donc à senga bolimbicité. Merci beaucoup gros bébé de la presse, mais félicitations à Karine Mokonzi. Alexis Penaki. Tena comité oh mutu soka na otika l'opposant ti wapi so mutu asali pe ya malamu wase ko loba na discussion so moni ke gros bébé ça la raison au longwe ka l'opposition comme au PC raison
na minute on appelle Karine Mokonzi réseau abeti acoustique na bien et tala mi pe yo moni Sandraline na nga binango liboso TVT suka Sandraline na ba beauté bat ba kamwe Sandraline na bini mais azalaka na kisinjo liboso TV azalaka na kisinjo leki na Karine moi babise moi siko bazalaka na kisinjo atali wana elakisaka ke omoni makamto salaka bato bazaka na bakanda na mutema bayebana no ando tangelo leti gloire olanga na kanda mutema ken pena to fingi ye omona pena yana ngambote na internet totika bakanda ba mitema wana ba bato koyanga noa bakento mabe bakarine siko bazape bongo ba tendresse dibinga ba bongo ato fingi eza boulot na biso cop na biso yango wana c'est ça. Voilà, donc merci beaucoup, hein, donc merci à toi, Jéric Kobetor, c'est bien que Jacob, moto na vérité, moi l'amboka solo maramba lo bageza la rebelle Anzela, na pesino merci parce que nous botali biso de partout à travers cette émission, hein, donc je suis Jemima Ibel, le gros bébé de la presse congolaise, la giga, la femme du patron. Fait que ce soit Karine Mokoni la baronne, tal le opposant ba comme Gondimayo, c'est que ça me sonne vraiment qui toko ba. Merci na ba charge, merci na ba défenseur, merci na ba la membre, merci na chinois, chinoise, et merci Eloy. On a nyongo tekanga, Nzambe. Voilà la lingabino mingi, la fille qui dérange, je suis là, j'ai mis ma idée. Na tout n'est pas une question. Est-ce que boyo kango? Attends la ça. Obisi qui pona nini yaya. Fallait vala non nous. Fallait dans la terrain, fabriquer dans la terrain, yo bimisi. C'est que moutoune ezaba fourmi na kati. Voilà parce que non merci mi batulinga j'ai ma idée. J'ai dit encore une fois Mami Dai merci depuis l'Anvers, maman Yvette Mbi à la japonaise. Maman Belgique 2, maman Belgique 4, maman Solange, maman Liliane depuis quelque part, maman depuis Rennes, Bosé Belé, il y a Paul Venture et ma fouille, le papa nous m'a dit depuis Allemagne, depuis la Suisse, je vois Adossé en maître Sengi. Hein, merci pour le soutien. Il y a Dadi Mabi Mokona Mombele na Paris, mon vieux. Dani Mouyeng, l'homme du milieu, artiste de. Hein, mon artiste quoi. Et Mani Toche Macron de la musique congolaise. Yemoko Fali pour El Hey Mago. Voilà l'Ngabno Mingi. Merci à mon boss. JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, Willy Mavita. Yangwana Gisolo, merci pour l'image. Darcel et Easy, merci pour le montage. Ça n'est fini pour aujourd'hui. On se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison et au revoir. C'est 001. Donc, nous avons un number 1, il y a 001. C'est JB Koumalouta, le pétrole de Dallas. Blague de télé, sur le Bisso Marambéa. Victoria Télévision, Victoria TV. Et il y a mon papa Siga, il y a maman donc total la Victoria TV na ndenga ilusa na ndenga makambo potozo ba news alelo donc le pétrolier de Dallas otoyoka yoka baloba JB Koumalouta le pétrolier a Elbiso Victoria TV donc aluta continue Victoria certa amen tous ensemble quoi total la Victoria TV oya les boss les patrons JB Koumalouta Yabino Sida Bilé l'a confirmé, Nana Roboya. Donc, ils sont tous s'abonnés massivement. Dans l'idéologie européenne, Botonana. Bobolanda va faire Yamboka, il y a par-ci par-là. Donc, number 1 na bango, c'est JB Koumalouta, le pétrole de Dallas. Tous ensemble. Sida Bilé la Nenga Ilusa, Victoria et Certa. Amen.